Eza nde babino okombi, ye aza stagiaire, ozo comprendre? Aza stagiaire. Aza stagiaire. Onga yeba te, yebi ka journaliste baengage na RTG. Oh, wapi? Otalaka te, journaliste ye bokoma nkombo na ye te, adoubla no na maternelle. Otanga na ye? Totanga ne, ya doubla na gardienne, totanga ne gardienne moko. Nzoka nde batanga na bango mpela mal à l'aise. Bapesa biso exercice ya odessiner mbisi, ya dessina lopele, moto akosisa te, babenga na ye. Mama e! Ah. Bapesa ya dessiner mbisi. Yango moni akenda na complexe wana ya kopakola tioko ebele, mwasi abimisa sola ya Clotec na Jaribu. Eza lokola Fally, Nzambe abwaki baangelu na ye, donc abwaki baangelu Satan wana. Fally mpe moto abwakaki misano otangi wana, eza lokola Satan, ye nde Satan. Non, Fabregas azali ne Satan. Satan, ozo comprendre? Ye nde. Fally, Jésus azalaki na badisciple. Nzambe aza na badisciple na ye, abwaki-bwaki bango baparachute, bokita, ale bokende ombrie Congo, bino nyonso bosukaka epa na nga. Final ezaka epa na ye, mpo babanda mpe epa na ye. Oyebake otangi wana aza musicien na biso, ngamu na bengana ya sa 18 mois kuna, yemba ata alo aloba te. Oyo oyebi wana, oyebi. Ata alo aloba te, bana bengana na ye. Ngamu na bengana ye. Bo héritier. Wana nayebi ete, nayebi ete. Héritier azalaka pa. Nayebi ye te, oh. Héritier Watanabe. Moto aza epave na biso, motu oyo nga nayebi, mission nga nayebi eza Fila, eh, Arnold Fila, ye nde motu nayebi, nayebi mambo. Donc héritier oyebi no ye? Nayebi ye te, namona ye mpe te. Bienvenue de votre mission Remontada et bonjour, bonsoir, ça dépend quelle heure à laquelle bolandaka. Maurice Bola, la grande taille, moi ça me bazou, puis toujours avec Tindika Tindika nde makambu boulon des solutions. Sans oublier mon boss Papi Kelly refait que ça me va bon toto, pourquoi pas ya Willy Moucheni code mondial mtasola bien makasi, hein. Par rapport à image oyo tozala mal à l'aise, tosola mingi mambo aFally par rapport à actualité, po Fally asali boye, eselo asali boye, finalement musique yango tookende yango ti wapi? Tosola mpe na mal à l'aise, tozala na bavrai version pa na ye moko. Rapidement, je dis bonjour mal à l'aise. Bonjour presse, grand prêtre mère, Nzambe ya bajournaliste nyonso ya Congo. Boni? Bien, calme ya kitoko. Omoi deya santé nango ça va? Tomoni mpe boss Papi Total, moto asola bien makasi, boss na leli. Papi Mbondo le pétrolier, Nzambe ya bapétrolier nyonso awa na Bandal, moto alobaka te o nani o nani, moto aleki bapétrolier nyonso, ye wana Papi Mbondo, Papi Total. Danger, mais mpe toyeba te, mwana mboka Fally Ipupa, position eza ndeni? Mobutu, aza pepele pepele de king, pepele pepele ya oloba kutu te, pepele ye après Nzambe ye te. Me bato bakomi koaccuser Fally ke azokomilakisa mingi, akomi olongolisa bajournaliste na bachaîne. Eza nao nini yango tozoyeba mpe te. C'est vrai, Fally moto alongolisi to Fally aboyaki nde babiloko na ye eleka na RTGA? Naobi boye, est ce que président aza boye ya okende kuna na RTGA koyebisa bango bike bolongola motu boye? Akosala yango te. Bango mo bamoni ke indiscipline ya mutu na bango oyo azomanquer, mutu oyo akomanquer te. Ta neti na kati États-Unis, yo komanquer lokola Michael Jackson, eza lokola yo nani babenga bao bane bana Michael wana, banani ba 50 cent, ba 50 cent, ba hr, yo komanquer Michael Jackson, ozo comprendre? En plus oza na journaliste te, bajournaliste eza nde babino okombi, ye aza stagiaire, ozo comprendre? Aza stagiaire. Aza stagiaire. Onga yeba te, yebi ka journaliste baengage na RTG. Oh, wapi? Otalaka te, journaliste ye bokoma nkombo na ye te, adoubla no na maternelle. Otanga na ye? Totanga ne, ya doubla na gardienne, totanga ne gardienne moko. Nzoka nde batanga na bango mpela mal à l'aise. Bapesa biso exercice ya odessiner mbisi, ya dessina lopele, moto akosisa te, babenga na ye. Mama e! Bapesa ya dessiner mbisi. Yango moni akenda na complexe wana ya kopakola tioko ebele, mwasi abimisa sola ya Clotec na Jaribu, comprendre? Donc ye kutu mingi masolo nete tobeta masolo mosusu na expliquer yo masolo ya mouvement na miniti ndeni mouvement ezofonctionne. Donc ye kutu te, mpo ye aza journaliste te, ye aza stagiaire. Elo ndenge na expliquer yo ka yango mpona masolo na ye, donc tobeta masolo mosusu ya ye kutu te. Mais par rapport à actualité, eza ke Fally Ipupa na Celeo bazowelela nini? Biso toyebi ke bazalaki mwa bafrère, bayemba mpe mwa featuring bango mibale, ekomi ke barancune ekoti. Finalement eza na nini? Bandela Mobutu. Fally Mobutu, Fally Ipupa na Celeo. Obengaki Mobutu. Le king Mobutu. Wana par rapport à yo Mobutu na Celeo Scram. Te, Celeo Scram te, Serge Mandwenga. Serge Mandwenga, oui. Bawelela nini? Mpo eza mpe na soni, bango baza bato moko baza baexemple à suivre, mais lelo bakuti barancune, eza na nini? Okota rancune na nani? Ye kutu Serge akokotaka nkina ngai te mpo ngai naleki ye, comprendre? Ye nayebisaki ye devoir napesaki a banda oteka pétrole kuna, bapesi ye 750 hectare ya kobuka bapomme. Jour osilisa ngo ndo ya Kinshasa, calcule 700 km ya hectare mpona kobuka bapomme. Donc faut asala 700 mois. 700 mois égale à combien des années? So obandi calcul, obela moto. Donc 700 mois. 700 mois, 12 mois égale à combien? Une année. Calcule siko 700 mois. Oh. Obela moto. Finalement eza problème nini? Toyeba mpe te. Awa baloba ndenge mosusu, kote mosusu baloba ndenge mosusu. Yo tellement ozalaka pembeni ya le King. Nalobi boye, moto aloba eloko aza te. Eza yo oyebi kaka moto so aza na makambo nde moto basala nini, bakontraka ye. Donc ye kutu ta kocontre ye te, mpo bato moto akocontre président azalaka te. Moto alingi acontre Maiken, mais Maiken déjà kufa, ocomprendre? Moto akocontre aza te, ozo comprendre? 700 mois, oyebi yo ozala na sele yo mpo oyebaka 700 mois bapesaki ye. Olobaka mpo eza na moto ya Fally. Kinshasa tosomba abonnement te, abonnement ezala ofele. Oyebi na Kinshasa abonnement eza ofele. Bo ndeni toyebi ke na Poto nde eza boye, mibali un mot boye basukolaka basi bacaleçon. Toyebi yango ndeni, mais babomba secret wana, mais toyodécouvrir yango wani. So naoza kanda te. Ozoexpliquer biso te, bazowelela nini? Bawelela nini? Baza eloko bawela te. Selo aza na eloko te. Fally owela nini? Fally aza patron. Yo ozoba patron, wela na boy omo mélange domestique na boy. Fally Ipupa esele oyo abinisa mokili, me yo ndima mpe sele oyo te. Basala mpe featuring ya collègue na mosala. Na nzembo nini featuring ni basala? Loba Fally moto ayeda ye, azalaka ata na mbongo alibende ya studio na bamusicien nde moto aolesa bango na studio. Ntango musicien akenda okufe na Matadi kuna likolo ya dolarene, aza mbongo ya dolarene te. Misi akufe na Matadi likolo ya dolarene? Oyebi yango te? Misi accompagnateur na kufa na Matadi. Aza mpe na makambo mpo oyeba makambo nini yo opesi ye. Oh, makambo nini yo opesi ye? Mwana mino Bandali. Bango mibale aza mwana Bandali te, ya uta bakota bakasongolunda. Andele vena. Maya koya te. Botala ete na Dikerot Varese monene nde nzambala ya musulman bakoma numero 700 ya bato bajoueur rikibi oyo ya banda olata epa Dikerot, comprendre? Oh. Bato bobeta masolo mosusu, obeta masolo ya The King, yoko mobeta masolo ya moto ape mwana pétrole. Mais esa mpe soni, bakomi otraiter Fally Ipupa orchestre na ye. Po bosepelaka nango mpo eza succès ya Mobutu, esala bino soni te. Ya base te. Oh, mais so oluki base, oza na base te. Sikoyo ozomona te, oza na actualité kaka te, mpo Fally déjà aza likolo. Eza ko masolo tokolobela te, mpo Selo aza lowa matiti, lokola fulu wana omona wana. Sele aza eloko te. Sele ye fulu nde oyo pitie. Fulu na ye so fulu ya kitambo, fulu ozomona wana. Sele oye wana mpo aza eloko te, comprendre? Misi atambola banda akobanda la gomme une semaine. La gomme une semaine. Une semaine. Eh, mais Sele mpe alobela mama bilamba, azalaka mpe mwa sapeur. Alobela yango, aza eloko ya kolata. Anaotambusa bamituka mpo omona mpe. Mituka nini akotambusa? Série wana toyebaka Peugeot 504 nde Selo azala nango. Bapeugeot wana omona emema bakoni, omema bakoni kuna oya banda ogangi. Atekelaka bato bakoni. Wa atekelaka bato ya bakoni. Aza na eloko te, aza na eloko te. Awa aluwisa ndako na ye ti mokolo Nzambe okita aboma mokili nde ya ozonga. Aza na eloko te. Aluwisa ndako ya bango te, ya ye te, ya famille. Nabosanaki ya famille bagagner presse. Sikoyo atiaki bato mpo babotola ye te, nde aluwisaki yango 400 mois, 400 mois, garantie 400 mois. Garantie 400 mois. Olobaki ayaka te. Ake kuna libela. Libela. Bo moto ya ndenge wana totema, tobanda oloba yo te, mo banda otuna biso, obanda opose so baquestion ya Seleo. To ye nani? Aza kutu eloko te. Na banda babeta masolo te, alimwa lowa mungu andeli mwana biloko. Oh. Ouais, bino nde motu bomoluka bomopesa. Bino bongo mobenge produit fini. Eh, kasi produit fini ya makasi, oyebi jaribo? Esa pe bien. Ese bato bapakola su jaribo, Selo oye wa jaribo na matami sopano nde esaki moto ali esaki ya mungwa. Na bino mpe mopanzi bango motraiter orchestre ya bino comme orchestre bapédé moko ya bamisa Fally, mpo bakangaki ye na pédé. Nani bakangi? Bango motraiter bino bapédé, babi mutu nyonso azalaka pembeni na Fally aza pédé. Wana biso avant oloba likambo, il faut kozwaka information ya bien. Tomo te, na tuni na biyo ezalaka mingimingi kuna, eza question na tuni yo. Kanga bino na bapédé. Bakomo loba na bino bongo mpo par rapport à acte wana. Nayebisa yo, touta Limete na première rue, tokomi kota mpo ngabi bajeune wana bayiba batelefone na kati ya bavoiture. Aya musicien azali na kati ya voiture ya Vegino, ayiba ye telefone, osola yango. Nde omoni balanda oyo mosusu bazwa ete wana mosusu bayaki bazwi ye. Ozo comprendre? Oyo bazwaki nde totiaki na kati ya voiture, tobanda okende na ye. To bake na ye, bake bakokangisa ye. Bato ya l'autre la wana baya ya orchestre wana, oyebi wana oyo eza ya président na bango, aza leader ya nani, ya nini, afanda voisin nani ya Pain Victoire, comprendre? Pain voisin, Pain Victoire, oyebi ye? Ya Ferre Gola. Nayebi kombo ne te. O voisin Pain Victoire nani? Nga na oyeba te, nayebi ka Ferre mtala bon. Nalobi bien, bon va te. Yo bando bota moyebi bon va, bon va. Yebi. Ebimika. Bon va. Sikoyo po Pain Victoire mpe bima, bakimisa yango do. Donc ya bana na Pain Victoire. Bato ya Pain Victoire bongo olobani boyo omona nini eza na usine eza nani? Bakangi bango. Kasi nde bakanga ye shege wana, bakotini na kati ya voiture ya Vegino, tobanda okende na ye, baye bato na ye, baye bayo trike, ozo comprendre? To bayo trike, nde omoni sikoyo ekoma eke o Vegino asali boye, asali boye, asali boye, asali boye, comprendre? Ozo comprendre? Nde omoni bango baye babimisi ya bango makambo na bango mpo basala lokwa badénigre deya deya kosala biloko. Deya aza responsable, aza na mwana mokolo lokola nga, aza na deuxième graduat mosusu auti oprésente ane oyo, ozo comprendre? Akosala biloko ya ndenge wana te, quand même aza papa. Donc ezalaki na mamba lokuta. Yo oyebi Kinshasa, mamba lokuta oyo osali te, baokoselwa yango, comprendre? Ah. Donc yo faut oyeba. Mais tomoni mpe émission Fabregas asalaki na Nati lokola boli Fally Ipupa. Donc Fally yango aza baproblème na bato ebele to ndenge nini? Baa parmi bamusicien vie na ngai. Nayebisi yo, Yesu aza na combien de ange e Nzambe aza na combien de ange? Oyebi ye Satan mpe azala angelo ya Nzambe, ozo comprendre? Eza lokola Fally, Nzambe abwaki baangelu na ye, donc abwaki baangelu Satan wana. Fally mpe moto abwakaki misano otangi wana, eza lokola Satan, ye nde Satan. Donc Fabregas azali ne Satan. Satan, ozo comprendre? Ye nde. Fally, Jésus azalaki na badisciple. Nzambe aza na badisciple na ye, abwaki-bwaki bango baparachute, bokita ale, bokende ombrie Congo, bino nyonso bosukaka epa na nga. Final ezaka epa na ye, mpo babanda mpe epa na ye. Oyebake otangi wana aza musicien na biso, ngam na bengana ya sa 18 mois kuna, yemba ata alo aloba te. Oyo oyebi wana, oyebi. Ata alo aloba te, balaza bengana na ye. Ngam na bengana ye. Bo héritier. Wana nayebi ete, nayebi ete. Héritier azalaka pa. Nayebi ye te, oh. Héritier Watanabe. Moto aza epave na biso, motu oyo nga nayebi miso, nga nayebi eza Fila, Arnold Fila, ye nde motu nayebi, nayebi mambo. Donc héritier oyebi no ye? Nayebi ye te, namona ye mpe te. Ah, mais héritier utu ndima Fally, oyebi, oyebi. Nga nalobi nayebi ye te, namona ye te. Tata, nzembo ne moko te oyebi? Nayokaka yango te. Oh, mais mpe bango bokosa biso ndire. Français se ekotinga ebele na motu. Bokimi rumba, bokimi, bokomi obeta bafeaturing. Kasi yango tozozonga nango te, tozongi nango, yebi rumba makasi, bakana sucre oyo eleki. Bino bobani prince abimisa album ya liboso ezala nini? Droit chemin te, barumba eleki makasi ko oyo eleki na droit chemin oyo ezobima toko. Oyebi bino nde tembe te, bino nde tembe. Papi Total, Papi Mbondo le millionnaire, Yannick Mondunga ka grave, moto ya mbongo ya Kongo nyonso. Ngai bata mbongo enasangisa ba patron o Shadai moni porte-monnaie magique ye bazwi wapi? Aso babwaki yo te, a eza plateforme nyonso. Tobosani te, petit na nga mpe aza na demo teti, yebi makambo nyonso. Jena na konda bino tu bozomona Paris, Canada, États-Unis, akana muzika res boyoka andi ozoka nde babwaka res mamalia. Mais siko, ah, mikolo boza baconcert, bonje botie na pause. Tobete concert, oke concert te. Nayebi ke bovoyageaki, même siko ti siko tomona bolingo na circulation. Plein, bato batikali kaka nombre ya salle oyo bazali plein lisusu. Concert ya Rotana, oui, tomona, tomona esimbaki. Siko wana mpe tokosi su wana esimbaki te, esimbaka. Concert ezali 100 $, efashe ekomi 150 $. Bato baodéclare, babimisa bato mosusu, bakotisa bato mosusu, tala degré. Mais ve monde mpe toyeba mpe position mwana mboka Fally te. Après baconcert, tolinga tozela lisusu nini ya sika bobombeli biso? Kasi bayebi so album yango wana ezoya déjà ya sika, no nkombo nango ebimi te, mais au fur et à mesure toza yo moko. Na bord ezanga nkombo. Ok, c'est bon, bord ezanga nkombo na miniti oyo nde eza bord ezanga nkombo, mpo nyonso ezala na nkombo, ozo comprendre? Ntango ekóma après balansango nde ocomprendre esiko nkombo nango. Mais na ozala mpe na besoin yo tokende yo moko overfie makambo nyonso, omona ye msu Fally ozobengaka Fally ana mpo na nkombo ndre moninga na yo, omona sikoyo oki aza moninga no te na makambo, ozo comprendre? Memo ti kuna overfie makambo nyonso. Mais mal à l'aise, vie nanga moko bazala na France, abe nanga natuna question. Obini boganga mingi mingi ka Fally Fally, bata Matadi amema bino to gagna ni pa Fally. Na voyage ebele na Fally, na voyage ebele, na voyage ebele. Naoke Poto na 7e mois, ebi naoke Paris na 7e mois. Ok, Poto déjà. Nazokende na 7e mois, naoke Poto. Donc combien de temps pas Fally mona Poto po ata Matadi tomona te? Yo nde na omonanga te, mpo na Matadi mpe to tozala, yo ozalaka te. Ok, nakenda ba Côte d'Ivoire, nakenda na Namibie, ba Sénégal, ba Point Noir, ba Wando, banini, na voyage ebele, comprendre? Donc vieux azali lokola bino te, yo défendre mambo ya yebi. Ah? Yo défendre mambo oyebi wana, koka bamisusu wana te, badiembelaka kaka na nsima banini. Nazoyebisa yo, mais so bayebi yo to oke okangama na moto wana pwani. Nga président ayebi nga, ayebi nga petit frère na ye ya palais, basoda bor moko, ozo comprendre? Yo oza presse, oyebi ye Poto eningana, tobouja mikili, oyebi yango. Ti lelo mikili ezobouge kaka, ti baotinda bino tosala bino bémission, do bamona biso kala, ozo comprendre? Donc nde tosali émission boye, nayebi soki ya niveau bato baolelo ondima kutu te, po biso nde bato toza na chaleur mambutu. Donc je vais mot de fin po tokabwana na yo. Bon, ya koloba kutu ebele eza te. Yo oyebi kaka, topesa bato oyo toujours baepola biso, grand prêtre mère Fani Bongende, mama Lupangu, ye mpena ntuka. Donc totikaka te Fani Bongende, nzambe ya basi nyonso ya Paris. Fani Nzanzala nde tosololaki, bosala yango te. Ingénieur Gino Bogar Nzanzala, Fani Muyanzi, ozo comprendre? Ozoka bato wana otanga wana mpenza, bato ya palin oyo omoni koto tu bavoyage, batika biso a JR lie te, ocomprendre? Petit frère Héritier Kombos na London, Héritier Bolit, grand frère naza na tunda mo arenya nango ya monene, voiture wana même ba nayebi te so bamillionnaire baza nango, Héritier Bolit. Merci beaucoup. Katanga Jogo, talaka mwana Poto, ye kuta yaka azongaka aka na muzika, yo yebi mambo yango nde ezali. Merci beaucoup. Il s'appelle Mal à l'aise, moto na tembe mingi mingi Fally pour sans oublier boss Papi Total, moto sola bien makasi, sans oublier moi sa boss aza boss Mamé Lisée Matondo de Londres, de Londres, sans oublier mon boss Papi qui la Rifa qui sombe ba bon toto ya Uli Michel code mondial. Eh, wa déjà na kinto bon ça ba plante eh. Pour te dire quand même to sola makasi, sans oublier Junior Mbui. Junior Mbui. Oui. Mère paza a na kini ma moniki na Luanda, mais mère aza no maladi, toyebi ke Nzambe aobatela mère, mère oyoka bien na mwana ne Eric Bamba la Suisse wana ve na biso. Mais ekomo déranger bato tu ve, bato tu babi ekomosola mabe. Nalobi yango boye mpo nga naza petit na mpe omona yango na telefone na yo, yo moko comprendre ke osola mabe, comprendre? Baoyo ozolanda baa place babwako te, biso obwaka koparie yo okaka esalelako retour, comprendre? Tokos. Merci beaucoup, Papi Total. Merci beaucoup, Balandi nyonso atindika ndinga. Abonnez-vous massivement. Ah, venez makambo. Ah, nyonso. Ah, to finga, to boya biso polémique. Boss na ngai Rifa Kisombe, moto asololaka bien, Papi Kelly, ba bon toto. Eh, l'homme qui a sauté l'égoïsme. Ah, on est ensemble. On se retrouve à la prochaine. Bisous, bye.